wapi ndenge tomezana kokutana kosolo masoba yimboka kosolo masoba congolais. Lobby to sala ki émission na honorable Eliezer Tambwe. Makambo oyo ya insécurité ya ville de Kinshasa, ezaki na ministre provincial ya intérieur ya Kinshasa. Ba garde corps na mutuka na kendaki na résidence ya hôpital ya batu bateki mutuka na moto, garde corps na moko abomaki ndeko na biso AG ya hôpital Vijana. Demandez cause la réaction ya assemblée provinciale ville de Kinshasa. Mais les députés provinciaux, ils sont sonnés. Coup de chapeau, na honorable Osé, Eli, la IDPS, commune à Boum. Coup de chapeau, na Ndeko Géry, honorable député, ya Kalamou. Coup de chapeau, pour la première fois, honorable Magloire Kabemba, Eli Yabana Kassavubu. Coup de chapeau, na honorable nyosu alimité. Coup de chapeau na bandeko nyosu bakanisa ke makambo yo bazwaki yango na motema pe na nzoto na bango. O balingi changement na assemblée provinciale wana. Ba député provinciaux ya ville de Kinshasa boye bakayango. Bana ya Kinshasa misu na bango kotala bino. Bo c'est la soirée. Makambo yo boko mona teke lati eza ya bino. Kinshasa insécurité. Na banda kobela depuis mikala kisenso batu bako kufa na kisenso ba civil bako sala patrouille banda ko ndimate mutu akozwa charge ya patrouille na komona na te policier na kisenso banda ba bomi policier na kisenso ba civil bana na sa 18 ba sala patrouille na kisenso ba civil ba moni moto ba tsheba boko ba botele mbongo na poche ba civil présence de la police ezate lelo oyo policier na école technique policier ba civil ba bomier. Bon, parce que les réseaux journalistes, il y a investigation. Quand il y a la pongi, il y a un téléphone. Quand il y a la pongi, il y a la fatigue. Police a fait pour nous. Banda kat banda ko belela. Insécurité continue à vie de Kinshasa. Insécurité zali. Et ça zéro mettre na biso na yo pe ko tala ngai. Totelema. Bino assemblée provinciale comme de voter qui bino boso ami tuka. Boko ba patron, boko ba commerçant. Makambo leki kuna bomoni. Bati bamanda kozela bo voter ete mwana mboka doli makambo a démissionné nanu ti mokolo oyo juste ko bakina aza innocent nde azongi na poste ya kolinga tala makambo soni bo kisibiso beli ya FCC yango mona pesi coup de chapeau pa kulutu na Magloire Kabemba pour la première fois mo bala zakande boye bati musuma ndo kazo zakana elwana Eli ya Kassavubu Géry na kolo mention honorable Osé na comprendre que ba député nyoso IDPS ba bongoli motema par rapport à erreur o esamaka ya ba kambo ya élection ya ba sénateur awa na to comme wapi toza a pour la promotion ya ba ndeko nyoso oyo bazana makanisa malamu na ba produit na bango ndenge to ko sa promotion ya ndeko na biso Julie Mubenga mama na biso sele boutique malamu awa na Manyema Manyema eza wapi na commune ya Kitambo okoti velodrome wana okomona eloko moko ya kitoko oyo mwana poto atengi ma Julie Mubenga ndeko na biso JFM service aza kuna na poto akosala ndenge nyonso bandeko ya Europe pe États-Unis ba conteneur mituka ekoki kokomaka Kinshasa ndenge mwa malamu yango na kopesa merci mingi na bandeko tu bazaka abonné na ndeko na biso JFM service ezali agence ya cargo. Ce qui parle de la Fumbo, Amadeus, Wekende Poto, au cas de 13e vérité, petit boulevard. Tu le vives boye, et c'est papa Moko, comme on est papa Faustin. Yampanya. Azina mai na salaka. OCC tout appelle ça mikanda. Azina mai wana, atobe la diabète, atobe la tuberculose, au rhumatisme, mai na yone soignaka. To sala be promotion na awa. Honorable Eliezer Tambwe yambaka yi. Yango na lingito zongo semble ba nostalgie nanu. Bon comprendre que to comme moi et salaka puis et salaka batu bolanda bongo mwana mboka papa Faustin Yampanya mwana commune Bumba solo bolanda bon interview ba salaka na mwana mboka ndeko les tanga zaka journaliste il a comme député bolanda bon interview ba salaka na magazine to comme moi la platine na biso mwana mboka Eliezer Tambwe olobi nini mbote lisusu bandeko balandi tokutani kaka ndenge to mesana kokuta na biso na bino nalobaka na bino toujours que plateau oyo to salango pas pour une classe d'individus
groupe ya bato moko boye mais tosala yango mpona bakongole nyonso bisika baali tokobeta masolo na papa moko na akoyamba awa ye moko akose présenter akopesa bino nini ememi ye na plateau ya tokomi wapi mituna moko to mibale to misato na biso ekozanga te mpona bozwa précision ya oyo tokosolola mbote papa mbote ndekeleze papa kombo nani kombo na ngai papa Faustin Madiondo nazali homme d'affaires chercheur alors lelo na memeli bandeko magazine ya Obiodisque lisolo ya mai ya biodisque peut-être bandeko bakomi tuna Obiodisque ezali nini Obiodisque ezali mai oyo tozali kotraite d'une façon selon banorme ya OMS banorme ya OMS ezali maloba oyo euti na niveau ya OCC epai wapi tomema mai yango mpo bameka yango baanalyse yango bayebisa biso soki ezali produit propre à la consommation humaine alors ntango bango bazwi mai bameki yango baye kooctroye biso certificat d'analyse c'est-à-dire mai ezali kitoko oyo bato bakoki komela alors yango tolobi ke selon banorme ya OMS nde OCC parvenaki kopesa biso makoki ya kopesa biso mokanda ke bokontinue kosala ezali mai ekopesa bato bomoi ya kitoko mai ekopesa bato bomoi yango eloko ememi yo na plateau ya tokombe wapi mosala d'abord ya mai oyo obandi yango na mbula nini et puis ozosala yango na bapareil nini OCC pour que apesa yo autorisation ya kosala mai yango nini yango aconstaté par rapport ya mai na yo oui mais d'abord na mutuna otuni ngai na bandi kosala mai oyo na 2009 na mois d'octobre ezali ndenge nini nakutanaki na ndeko moko na cadre ya baaffaire pesi ngai sango alobi non eza na bamindele moko baye baza koteka appareil wana ezali kostructure mai eza kobongisa mai mpe soki bato bameli mai wana badiabétique bahypertandi bato ya rhumatisme presque malade ebele na nzoto eza kokende bato aza kopesa témoignage c'est bon alors yaka okota formation na séminaire ezali mercredi mpe vendredi na kitambo nakei effectivement na koti séminaire ezalaki dans le cadre que soki mindele bayaki kopesa appareil na bango wana mpo bacreye réseau ya marketing de réseau soki osombi oyebisi mpe moto mosusu bango bapesi yo mwa bonus alors comme ça que na Congo tozala mpe na bato ebele tokosomba eloko wana etango nakei nameki nalandi formation vraiment namoni ke eza kitoko mais il fallait que namema mai na OCC ndambo ya mai bameka mpe ngai mpe nabanda kopanza sango alors kokoma na OCC na mwa mai nazwaki balobi futa autant de dollars nazalaki nango te nazongisi mai na ndako navandisi alors quelques semaines madame mwasi nanga propre abandi kose plaindre badouleur pema aza kokomata ta ngumba te tout ça nde natuni eske okokondima te omela mai ya esika tokenda kozwa formation wana puisque na cadre ya formation balobi makambo nyonso toza kose plaindre eza na kati mai na biso soki omeli yango ekokosunga ye alobi eske oza na mai yango nga alobi mai ezali oyaki na ngokanga alobi ça fait 2 semaines ezalaki mpona komema na OCC mais lokola nakokaki te ezaka na ndako napesi ye gobele moko amelinga mpe moko gobele moko à la veille na tongo madame aye alobi non je me sens autrement esika na mataka te nabimi nazongi na mati na veranda sans problème mpona kolata bilamba nalalelaka mire mais lelo nalamuki kaka na mbeto nalati bilamba nayoki autrement na kati ya nzoto na ngai et à partir de là changement makasi ekoti kati na ye napesi mpe bandeko mosusu ya lisanga ya tosambelaka na bango ndambo ya mai mpe bameki bapesi ngai mosala chaque dimanche bayaka na babidon mpona tila nasala bango mai nde namonaki nakomi kokurir risque soki likambo ye libanda naza na papier moko te c'est très dangereux nazongi OCC nafuti mbongo basengaki batindi mutu aye kopreleve mai d'abord OCC apesa ngai liste ya biloko nasengeli kosalela mosala nasombi yango nasali esili nde batindi agent aye kopreleve mai akei nango na labo
nsima ya analyse nde bapesi ngai autorisation certificat d'analyse naye nango naleki na commune baye mpe bavisite endroit naza kosala mosala bapesi mpe ya bango autorisation et jusque là depuis 2009 nde nabandi kosala mai wana bato bamelaki mai baye kopesa ngai témoignage nasengi bango eske boza na courage ya koloba makambo boza koyebisa ngai na liboso ya télévision balobi wi nde namemaka bango na télévision moko bango moko bakei koloba. Franchement, yo moko moye déjà ndenge okuti ngai naoki bien nakoki kosala sikoyo 50 mètres à pied mais liboso nakoki kotambola te franchement mai esungi makasi. Eloko nini mpenza ezalaki kosala opasi oyo mpenza emema yo mpo banda komela mai ya bio disque? Papa, eloko esala ngai pasi maladi ya motema. Maladi ya motema moto esalaka ngai pasi cholesterol, esalaki ngai pasi derange ngai elenga pema maladi evimbisi nga makolo mpona motema. Donc comme ça qui est vraiment mourant. Antonio Maxime nayoki ndenge olobi mpona maladi na yo ya motema. Est-ce que okoko yebisa ngai mikolo boni oumeli na maladi oyo poya kokutana pe na mai ya bio disque omelango esunga yo ndenge oti koloba? Maladi ebaninga na 2008 2009 2010 2011 2012 2013 yango siko na 2014 ta on a beli mai na yo na komika mwa bien pour vraiment nazalaki mutu kokufa bato bayebaki yo na ntango ya bokono ya motema ozalaki nango bazalaki komona lelo ntango baza komona baza koloba nini? Bazondima te na bisi bango na melikisi te bazondima te bazondima te mela bakisi ndenge na ndenge na docteur Kimpiatu ayamba ngai asalisanga pesa ngai bakisi eloko moko te mais sikoyo likolo na mai na yo ngai yo na komi koseka esengelaki okende me mikili ya poto mpona komisalisa il fallait na kende na yende na kisaki mikanda nyonso nafutaki deja ndambo mbongo na yende na kende metango na kutani na yo na kende susu wende te. Docteur Kimpiatu nsima na komela mai oyo ntango amoni état de santé na yo ayebisi yo nini? Akamusi ngai amoni yango miracle albi mai ebikisaka te mo ebikisi yo mai ndenge mosusu. Ya solo makolo ezalaki kovimba mpona motema nsima na komela mai ekomaki ndenge nini? Makolo ebandaki kovimba mpona motema ntango nabandi komela mai ekiti yango sikoyo ezali awa ekita. Tout à fait. Ok, merci ndeko Antonio Maxime na sepeli mingi mpona koyoka maloba na yo moko mpona mai ya bio disque oyo omelaki. Mais o découvrir yango ndenge nini okomi koyebaki ke mai ya bio disque ezali epai boye? Mai de découvrir yango partir ya Angola nde nayaki na utie pa docteur Kimpiatu nazongi na ngai ntango nayeba lobi zonga kende koluka mai oyo eza kobikisa yango nazongaki lisusu. Ya solo bapesi o témoignage à partir ya Angola bato basombaka yango bakende nango na Angola bamela esala bango bien nde ntango okei kuna balobi na yo zonga kaka na Congo lokama mai oyo. En tout cas natondi yo botondi mingi ndenge yo moko olobi esengo na ngai ezali ndenge obiki mpo mokolo ya liboso nakutaka yo ebangisaki ngai. Alors lokola nayebaki ntina ya mai na ngai nalobi mela kaka mai ndenge batindi yo. En tout cas vraiment nandimi témoignage na yo na motema moko mpe ekoki kosalisa mpe bato mosusu oyo bakolanda témoignage na yo oyo bazala na makono minene ndenge ozalaki nango. Merci ndeko Antonio yamba mbote. Je me nomme Monsieur André Mukando Odima. J'habite la commune de Selembao, tout justement na avenue Kinsala na numéro 77. Ndengo moninga ya wanaye kosomba mai au biodisque na yebaki yango ndenge nini. C'était par hasard, je regardais la télé et tout d'un coup namoni un certain monsieur Papa Faustin azali kopesa exposé autour ya mai au biodisque mais contenu ya message nae intéressant kingai mingi. C'est ainsi que après l'émission je l'avais appelé tango na benga kie ayambi ngai na tunie quelques mituna, il m'a passé son adresse. Je suis venu personnellement jusque chez lui à la maison, je l'ai vu, nous avons échangé
au regard là bas élément on a trouvé qui na kati ya exposé na ye, en tout cas je n'ai pas hésité, j'ai acheté l'Obiodisc. Et au début j'ai seulement pris 2 bidons na kenango na ndako. Mais mon frère, je dois d'abord remercier Dieu pour cette découverte. Ndenge nazali komela mai Obiodisc ba effet nango résultat on a remarqué parce que depuis na komaki diabétique, ça fait de cela pratiquement 13 ans. Et na salaka glycémie mataki likolo na 400. Alors depuis naza komela Obiodisc, glycémie nangai est comme konage entre 150 et 170. Mais mokolo moko nameli mai Obiodisc vers 12 heures na kaipe kolia. Mais eloko ni na constaté ki sima na kolia na constaté que par rapport ya ndenge na yo kaka soki na lié, mais na sentir lokola na kati na nzoto na ngai na lingi na sala hypoglycémie. Hypoglycémie linko lobake glycémie ezali ya kokita. Lokola bi diabétique nyonso ayebi tozwaka mwa sucre muke po obanga et kitamingi te. Nazui mwa sucre muke na sangisi na Obiodisc avec 2 gâteaux na meli pe na lie yango sima na kosilisa yango na meki glycémie na ngai ezalaki na 75. Chose étonnante et comme ngai ata mokolo moko ndinga wana te na kei kolala l'air na la muki vers 16 heures na mekaki lisusu te nga na bino na lia nanu sima na kolia vers 19 heures na meki lisu glycémie ezali sikoyo na 85. Donc malgré kolia, malgré kombakisa sucre oyo na bakisa kinango, croyant que ekomata mwa moke mais ekamwisi ngai mingi et stabilisé na 85 na lali ndenge wana kino na tongo et na tongo na meka lisusu glycémie ezakaka 85. Et pourtant avant na meka yango nazui insuline na ngai na tie pembeni croyant kaka ke ekozala un peu à la hausse pour que nazwa glycémie nazwa insuline na ngai. Mais curieusement à ma grande surprise donc ezali n'est-ce pas na 85. Chers frères et sœurs diabétiques, vraiment je vous conseille bon mais la Obiodisc parce que na conclure que Obiodisc ezali même stabilisateur ya taux ya glycémie. Au moment où je vous parle nazo constaté que glycémie nanga est stable, je ne prends plus n'est-ce pas de l'insuline. On est en constant dans la salle. La constipation 2 ou 3 jours na kosa la selte, mais curieusement après avoir consommé l'Obiodisc, c'est durant le première semaine que j'ai consommé ça, nabandi kosa la selle tous les jours. Les difficultés que j'avais au niveau ya ko porter ba sapato nangai parce que je ne pouvais pas supporter que la sapato au moins 1 heure du temps parce que nazalaki na problème à oedem na makolo. Vous connaissez les difficultés ya ba diabétique et au vu ya ko remarquer que makolo nangai ekiti na komi komona na misisa nangai na komi ko kende pe toilette ngai moko. En tout cas, j'ai appelé monsieur Papa Faustin. Koya lisusu kino epai na ye, koya bisaye en tout cas Papa Faustin, que Dieu te bénisse parce que j'ai compris que par cette découverte, ngai na komaki soulagé. Mais je ne pouvais pas
garder cette information moi-même. Comme mon père aussi est diabétique, je lui ai parlé. Un homme de 80 ans, vous savez, avait aussi perdu beaucoup de sensibilité dans l'état de santé. Mais en prenant cet biodisque, papa Nangai a zongi kokumbana mutuka. Un homme de 80 ans, alobi Nangai a senti moi tonis moko et côté li nakat nanzoto. Et vraiment, j'ai beaucoup aimé le témoignage. Aujourd'hui, mon père achète au moins 4 bidons par semaine. Pas seulement papa Nangai, mais je peux témoigner aussi parce qu'il n'a pas gardé l'information Nangai mon côté. J'en ai parlé aux amis et connaissances. J'ai un papa que je connais à travers son fils qui marchait déjà avec une canne pour la douleur lombaire, peu d'articulation. Mais tant qu'on a proposé qui est basombi mai au biodisque, et vous savez aujourd'hui, après avoir consommé 2 bidons seulement, papa wana aboa ki beki naye, aboa ki canne, peut akomi ko continuer comme la au biodisque. Donc je suis très fier de ces papas pour cette découverte. Comme Langai, monsieur Divo Moko, la vandi na Mbinza Ozone, na balabala Sankuru numéro 4. Bon, awa esika basalaka o biodisque oye kosomba oye kosala. Effectivement, naye kosomba, mais il y a liboso d'abord na landaki émission il y a ndeko Eliezer na télévision. Alors tellement na landi émission na yoki ne d'explication à papa Faustin ndenga lobelaki et kosala ke et attirer ngai. Ça fait presque 2 ans nazali ko souffrir na passe ya makolo, nazali ko lata sapatu te, nazali ko kosala distance te. Alors même articulation nanga ezalaki pasi makasi. Tangu na ko mona ndengo wana ngai bon na kende na meka. Madame nanga zo seka ngai tangu amoni ngai na ye na meki na sombi mai na ye na meki. Alors madame a seki. Mais alors à moins d'une semaine, 4 jours seulement, mardi le 13 na sombaki mai, samedi le 17 na lati sapato de 21h ti dimanche matin na 6h30. Après na yiko kinde église na yiko longola na 15h. Donc il y a 2 ans passés na lata sapato. Vraiment na sepeli mingi na résultat wana. Na moni changement, même ba douleur na articulation. Nazali ko sentir gorge nanga ko kauka, mais nazo sentir en lisuté. Ezo salanga moko na moni moko. En tout cas vraiment ça va. Vraiment. Donc voilà, yoki ba effet positif ya malamu pona au biodisque. Oko sepela otika ngoto e comme mai na yo. E comme mai na ngai. Ya solo. Ba kiango comme mai na ngai. Pe epa ya bandeko ya libota ekomisanga malamu ko komemela bango. Kitoko eza mingi même okuti ba moni ba komi kokota. Même moi sina nga za iko sekanga mikolo azuje. Alingi suko mela mayo to tiaka comprimete. Ko mela ga biodis. Kombo na ngai ngalula Martha. Ngai na bido na simbi ezali mai. Me na mutema na ngai na moni ke ezakisi. Na maganiksi na ngai bo ndenge salisi ngai ndenge bikisi ngai. Ya liboso nazali ko sepela mingi pe ko senga nzambe na tato yo asalili biso mayo. Nzambe asunga ye apese mikolo ebele na mayelo ebimi na mai. Ngai ngalula Martha na kotaki na hôpital 3 fois. Na hôpital dike. Bazo salisa ngai tension ekiti, sucre ekiti. Soki na bimi ai lokola nazana na mele lokote. Na sali combien 3 ans na kobela na lembi na hôpital na zoke ndeli susu te na vani ngalo binzambe yo nangai me nzambe azalaki nangai na mawa ndenge mobali nangai kendeki na matanga akuti sango ya mai papa moko akufaki me moi sina zolela na yiko yoka sango ya mai mobali nangai sa kufi bande soki na yeba ka mobali nangai linga ko kufate ayebisi papa ja
papa jaye naluki mai awa na mikonga na monite natuna na bapharmacie oyo ezali te bayebisi ngai mai wana sikoyo baye koyebisa ngai bayebisi papa bapesi adresse na Kingasani 3 tokei tozwi mai asombi mai malema na meli mai na bandi mai na sanza ya septembre na suka na yango na meli mai kaka mokolo na meleki ya liboso ya na sali une semaine papa nazalaki kotambola te nazalaki kosimba eloko te batémoigné na ngai bazali ba voisin na ngai po voisin na ngai mosusu azali kote akomi komela mai likolo na ngai nakomi kosala mosala nakomi kolamba po ngai nazalaki kaka nase ndeko na ngai etoko lelo oyo boya kopopule boya ko mais sikoyo nazali bien nakomi kolamba okutu na wuti kolamba na sina lie na meli mai na ngai nazalaki kotambola te papa lobi ko na ngai bio obieshi kasi mama bato mosusu na bandako bakokanisa ozokosa soki komeka mwa kotelema omeka kotambola antuka obamona pena ke ya bomona ngai nazali na esengo papa ata kobina na kobina nazali na makasi na ngai sikoyo kotambola na ngai nazotambola mpenza nazali kotambola boye te nakomi kotambola papa. Alors ntango bato balandaki bango après bato balandaki mission wana mpe bamosusu baye mpe na tour na bango baye mpe kotémoigne. Alors de témoignage en témoignage yango na ndenge nini na mosona olobi ndenge nasalaki mo ya lelo. Alors namoni que c'est très important bato mingi badécouvrir mai oyo te mais baza kurupir na bamisère to na bamalari na kati ya nzoto na bango. Alors baparvenir na mbela na ngai mpe mbela na yo bakoka kodécouvrir mai oyo bameka mpe po bakoka kosaisir na santé na bango na baproblème etali diabète, hypertension, rhumatisme, bon maladi ndenge na ndenge na nzoto ya bango. Papa nalingi na comprendre malamu eloko oyo eza mai to eza kisi parce que na Kinshasa ngo tolembi baaventure mosusu ekosalema awa okomona kaka oyo alobi moya ngai nazwi kisi maladi nyonso ezokende oyo alobi boye makambo ya bamai oyo mai oyo komona oyo ngai mai ya lola oyo alobi ngai mai ya mapata oyo alobi mai ya mabele oyo tellement ke bato balingaka mpe bano ya bible mosusu abambi oyo mai ya Israël oyo ya Jérusalem oyo mai ya Kamba. Bon finalement différence parce que soki nazotuna mutuna oyo ngai na kita sur terrain kabiloko ya ba formation soki ndenge nini tokenda na ministre Félix Kabange Numbi oyo azalaki na santé les lois communes affaires foncières na habité soki lobby na gouvernement mususu po bango ba changer kaka boye akoma na justice na habité sur base de quoi ngo ba changer to habité tokenda to bakangi biloko ya ba chinois o ba chaki o soki osimbi boye alezola kisa maladi nyonso na nzoto totala bote mama moko bakangie na prostate mama mobimba papa mususu bakangie o règle douloureuse moi mobali différence nini eza entre mai oyo na mai mususu et puis eza mai to eza kisi na lingi na comprendre place wana. Oui, ezali mai tout à fait eau potable et puis mai oyo esalami d'une façon normale na kati na usine ezali mai ya robinet mai ya pompe tokaptire mai ya pompe tokozisi yango na kati na bainstallation na basiter na biso tofiltre yango tolekisi yango na stérilisation na UV ultraviolet mpona kodétruire bamicrobe tout ça et puis tozali konourrir yango à partir ya appareil wana ezali libanga oyo epai oyo bamakasine baminéraux naturels tel que calcium, oxygène, magnésium, manganèse, biloko nyonso oyo esengeli ke epesa vie kati na mai ndenge balobaka l'eau c'est la vie. Il faut vie eza na kati ya mai. Et puis structuration wana ntango toza korestructure yango alors ezali kozongisa mai na lolenge nango normal kopesa mai molécule nango oyo ya kitoko c'est-à-dire mai tantôt esi ebebisaki qualité nango molécule nango eza kozongisela yango molécule c'est-à-dire lolenge ndenge nzambe asala mai eza kopesa mai mouvement de rotation
po mai ezala na souplesse ya kuvekile na kati na baselile ya nzoto ya mobimba po baselile nde baelema oyo eferaka fonctionne moto etikaka mpe badeshe eza kosenga na mai ntango ekomela mai ya kitoko ebimisi mai ya mabe nde ebandi se retrouver na vie ya malamu mpe moto atémoigner que je suis en bonne santé. Alors mouvement rotatif wana il faut ezala na kati ya mai et puis mai il faut ezala na énergie cinétique. Énergie cinétique c'est-à-dire énergie oyo eza kopesa bomoi kati na nzoto ya moto à partir ya mai, c'est-à-dire ko réanimer ba élément oyo eza kopesa moto bomoi na kati ya nzoto na ye. Alors biloko wana eza 4: mouvement énergie cinétique, mouvement rotatif, structure moléculaire na ba minéraux wana na lobi esengeli kozala na mai ntango eza kota na kati ya eza mai eza kota en contact na pare na biso automatiquement mai wana ezali alimenter na biloko wana epai boye euti mai eau de la mort ntango ekuti kati na bainstallation na biso ekutani na pare wana kobima eza kobima ekomi eau de la vie soki omeli yango kaka wana ti na poko yo moko kosentir ke nzoto ekomi na activité mosusu. Alors ndenge otuni ngaki eza kisi to eza mai ezali purement mai oyo mwana oyo abotami lelo akomela ti moto ya 120 ans akomela mpe ntango azali komela mosala nango ezali ko renforcer système immunité to système immunitaire. Immunité ezali force moko eza couvrir nzoto contre ba intempérie to ba maladie. Alors ntango moto système immunitaire na ye kokoma na ton na niveau normal ba anticorps na ye moko nde ebandi ko contrôler nzoto. Ba anticorps nde ebandi ko soigner nzoto kutala boye wapi za anomalie eza ko combattre pona moto a se retrouver en bonne santé. Alors eza kisi te ezali mai natiaka mpe eloko moko na kati te ezali kaka mai ndenge ye mouvement oyo ekosala kati na usine eza koma na niveau moko oyo ezali kozwa changement po ebima na état moko ya malamu oyo ezali kopesa moto nyonso. Depuis 2009 okoti na secteur oyo nga nalingani natuna yo nalobi moko ce n'est pas parce que oéchoué na bafaire peut-être bafaire ekotambola malamu te nde omikomisi nganga osalaka tapage peut-être nalingi depuis 2009. Est-ce que okutani na mutu munganga par exemple oyo atanga musala na ye ya kimunganga vous discutez na ye par rapport ya mai na yo? Oui, ba munganga ebele bayaki bazwi mpe mai bakei koexpérimenter na bamalade na bango. En tout cas bafélicité ngai makasi balobi en tout cas topesa bato bakisi badiabétique to ya sigre eza komataka komata tolemi na koleba mais depuis que toti yango na mai na yo en tout cas toza na résultat moko ya malamu voire même bato ya hépatite omoni ke miso ekomaki jo na si alembi mais ameli mai bamoni aye koretrouve mpe akomi na force. Alors ce que moi je peux dire que mai oyo ezali lokola antivirus ndenge totiaka antivirus na machine na biso ya informatique po egarde machine po machine baennemi bakotela yango te bavirus bakotela yango te. Alors mai oyo ezali kopesa lokola immunité na organisme ya motu po edéfendre baanticorps edéfendre organisme ya motu. Eloko etini ngai nasala mai na biso ke à partir ya mon épouse à partir ya mwasi na ngai nde premier témoignage ntango naza kobetela lisolo ya formation azalaki kutu désintéressé aza kosintéressé te mais ntango aye koyoka nzoto na ye eningani aleli alobi moye nakenda koteka lisusu na wenze kozala te mpo makasi eza te nde nalobi na ye ke esika tozwaka formation mai tosalaka wana bayebisi biso eka yo oza kolela ezalaka na solution. Soki ondimi omeka komela alobi eske yo oza na mai yango nga nalobi namemaka échantillon mpo namema na OCC mais eza kaka na ndako awa alobi me pesa yango esika napesi ye ameli lela lobi na yango nde abandi kokamwa alobi me non ntongo nango akei wenze azongi na basourire ngai natiko ndenge oza koseka batuni ngai eske mai tomelaki na kutu ezali to osi omeli yango alobi te nameli yango tolobi komela yango te wana eza ya ngai natuni ye me eza ya yo mpo na nini alobi fosel tika wana eza mai te ezaliki kisi kokende nakei esika napemaka 2 fois natamboli comme se ngombe eza te ngai moko natandi biloko nakangi mpe biloko na ye yango omoni en tout cas lobi il faut kende kolekela ngai mai mosusu wana ka kopo moko kaka amelaki na oyo nazangaki komela puiske ezalaki 1 litre demi ngai nameli kobele moko ye ameli kobele moko ntongo nango apesi ngai baréaction
na bamoya ke wenze kuzonga aye amonika ngai bwa bandi koseka nini alobi en tout cas est-ce que omelio etikala inga le bitena na melita alobi komela yango te wana za yanga ngali pourquoi alobi wana za kisi eza maite vraiment ndenge na yoki na kati ya nzoto te tongo nango alobi zo 5 litres kende kitambo esika pour kusala la formation oyela ngai mai 5 litres osombela ngai bon obondela mbolo apare bidon ya mai au côté kango na combien wana ezali eza secret na yo secret zakatal muke d'accord merci ceux qui bato balingi bazwa yo oza place nini pesa biso adresse na yo bisika ozalaka na numéro de téléphone pour que bato bana posa ozwa na sala système moko pona kosunga bandeko kishasa eza monene na sala na commune bato babandaki kosomba mai wana komela soki ayoki bien alobi na komi dépositaire bon ça va aluki babidon na ye abandi kuzwa c'est-à-dire na kitambo ngaliema kingasani rompo ngaba oui bakoyeba ndenge nini parce que babidon bama ya bidon eza ebele ya milangi eza ebele bakoyeba ndenge nini bisika wana ozoloba bakitambo bangaliema bakomona signe nini eza bakomi nini bisika ngo bakoteka normalement isika eyebani te mais de préférence babengaka ngai na numéro na kopesa ngai nde na bandi koorienter bango na bisika eza penepene na moto yango alors numéro na ngai po moto abenga ngai akocompose 059 bakomi 9995 fois 63 49 9995 fois 63 49 obengi ngai na kuyamba yo pe okei na 085 13 24 370 085 13 24 370 obengi Faustin Madiondo homme d'affaires chercheur na sali mosala ya kobimisela bino mai oyo ezali kotelemisa bino makolo evimbi omeli yango après 3 jours makolo nyonso subi mai wana okomi vraiment kitoko tambuli pe malamu alors tala contact oyo bokobengela ngai po moyena yebisa bino bisika nyonso esika baza koteka yango eza te kaka na nzela ya telefone nde moto ya kingasani akoyeba na kingasani akozwa wapi moto ya ipene moto ya kitambo tout ça ainsi de suite. Merci beaucoup papa Faustin Madiondo. Merci aussi bandeko balandi na bondi toyaka boye pona mwa recadrage parce que likambu ya mai eza likambu ya kozwa au sérieux po mai tokomela ebele belisaka bimela mela yango moni traitement d'eau eza vraiment important. Il faut bomi tout na lelo ba o tout basalaka publicité ya mai oyo ya pompe pona nini bango moko bamelaka yango te. Papa Faustin alobi soki yo oyebi ke azokosa to apesi mai na ye eza ya lokuta oye kaka awo oyebisi nga na kobenge Papa Faustin okosaki bato boye na boye voilà likambo ndenge ezaleli. Mais soki eza ya solo il faut reconnaître na encourager ceux qui font des recherches par rapport ya développement ya mboka na biso parce que na secteur ya mai il faut kotia mwa ordre po bamai mpe komi ebele tozoyeba te tomela wapi totika wapi ya solo eza wapi ya lokuta eza wapi. Voilà bandeko balandi banimero ya contact yango wana batieli bino bazali koafishele bino bokoki kocontacte mpona oyo etali prix Papa Faustin a préféré kobomba bokoyeba bino moko bisika bokozala. Merci Papa Faustin. Merci ndeko Elezer. Merci.